Siko soki olobi ngo moi je viens de France, je suis ici pour visiter cet pays, ah, babetela maboko. Nde yo nde bakobeta. No, I come from USA, I come from England. I'm here to. Ah, good, good, good. Ah, nga nauti na Congo. Eh, mama. Ngeta. Azobenga moto oyo auti na Europe comme peuple ami. Mais moto aza na Angola aobenga ngo étranger, Étranger. Voisin. Aobenga ngo voisin. Moto aza na RDC azobenga ye voisin. Voisin. Mais moto awuti Portugal, awuti France, aobenga ye ndeko, ami. Hein? Yango nde il faut boyeba, Congo eza RDC te. Mbanza Congo o kintinuki ya Congo o ntoto wa Congo ebandi na Beni, na kote oyo Benue, hein? Cameroun, Yaoundé. Babengaka Cameroun, mais mboka wana eza Yaoundé, ewuti na parole yandi, c'est lui. Yahandi mwana na nga, nga naza na mapasa, mpo nga comme roi il faut nabuta nabota mapasa Mapasa. Oyo elakisi unité, mpo na yebandeli Nzambe azosalaka mibale miba Mibale, mibale, zemi ebotami brr, mobali, mwasi. Mwasi. Yango nde biso mibali toza na de oyo tobengi awa mbutu, oyo tobengi awa diana, bango babengi x na nayebi te lettre nini, alphabet, ba biloko oyo ezalaka awa. Ha? X. Ring. Ha? Biso tobengi yango mbutu na diana, bakala inke inkoto. Inketo. Ha? Ebota na ntango wana ya kala, tozobotama boye. Sikoyo bapremier bato oyo basalamaki, tata na mama na biso, premier mutu azalaki mutu, bato babengi ye eza Nzala Mpandu te. Nzala Mpandu aza quatrième génération. Ah bon? Oui, première mutu muhindo ezalaki, hein? Mutu bato, première mwasi mveva, sombre ya mutu bato. Omoni yo ozotambola, mais Elili oza na na yo. sombre. Sombre il faut elanda ye na kote na ye. Mwasi il faut azala boye na nini? Na mobali. Na mobali. Yango nde bapesi ye kombo mveva. Bango na Europe alongi Eve. Mveva eza sombre ya motu. Biso balongolaki, hein? Mwasi na yango balongolaki ye na kati ya nzutu ya nini? Ya mobali, hein? Balongolaki na kati ya nzutu ya mobali. Sikoyo abutaki, abotaki bana, hein? Noka, hein? Noka nsemi, hein? Oyo babengi na Bible Sem, non, eza nsemi, ne nsemi. Abotaki bana nyonso wana. Sikoyo na quatrième génération aye kobota mwana po papa na ye moko boye, oh, mwana moko boye abotamaki na lignage ya mabe ya contamination. Sikoyo ntango aboti mwana, bangangu ya mbimbi, hein, hein, nganga, hein, za kindoki. Po biso toza na de ngangu gene, hein, esprit ya nini, toza na nganga nzambi na nganga ndoki. Ndoki. O nganga mbimbi. Sikoyo banganga bayebisi, mwana na yo oyo aza roi, akosala yo boye boye, po ye azalaki kosala hein, kindoki. Ah, ah, boye, ah, koma ayebaki magie, apesi ye kombo Kadibana. Okobota mwana te. Yango nde akomi ate 99, na age ya 99 abota te. Siko ntango akutani na Nekongo, Nzambe na biso, mokeli ya biloko nyonso, hein? Achange kombo, aba bana, tata bana. Achange ye Kombo. Kombo père ya bane, ya banation, tata bana, tata bene. Ozo comprendre? Sikoyo ye azalaki koluka sagesse. Sagesse. Yango nde Nzambe mpe achange ye mpe apesi ye titre kombi, kombo na yo eza Kalimane, sikoyo te napesi yo oza tata bana, me mpe yo ozalaka Nzala Mpando, mpo mpando eza nini? Nzala eza posa ya, hein? Ya boyebi, hein? Ngeta. Nzala Nzala mpando. Ah, eza papa na biso, eza kaka meme nini oyo bayiba batya na Bible, Abraham. Donc babambi Abraham, ye nde papa ya mabota ebele. Eza papa na biso, mais ezalaki Abraham te. Aba bana, Nzala Mpando ye moko. Sikoyo aboti lise, aboti nini, liseka. Ah? Liseka sikoyo aboti de aboti eh, eh, nini oyo babengi mpe isolele. Ah? Mpe aboti eh, nzau oyo babengi nani, babengi kuna nayebi te na me nzau nkombo na ye. Nzau, nzau. Donc bakombo nyonso ezalaki bakombo ya Oui, bakombo na bango, biso oui. Baafricain. Me to, hein? Sikoyo na ntango wana ati lelo, bango mpo baréussir na makambo nyonso, il faut bayiba histoire ya pouvoir, mpo sans histoire peuple aza te. Aza te. Sikoyo ba occidental, mpo bazala, il faut ba Bazwa yi, ah, bayiba histoire moko boye, bakotisa yango lokola ya bango. Bango. Yango nde esprit elobaki bokontinue kotanga balivre oyo bango bamemi ke moyibi il faut akangama. Ye, Sikoyo eloko ya nini yibi. eza livre wana ti bayiba yango? Donc eza ya biso. Oui, livre eza ya bango, mais biloko eza na kati kati ya biso. Hein, original eza na biso. Hein, bakoma yango na trois langues: Kikongo, Kiyombe, Swahili na Chokwe na l'ouest ya Angola, mpo Chokwe elobamaka ati na Mozambique, partie ya Afrique du Sud, Angola, baloba Chokwe. Soki oke na Vatican, ngai nauta kuna, balivre ekuta kuna eza na Kikongo oyo ancien, eza na Kikongo, me bato bayebi yango te. Yango te bino oyo bokanisaka ke makambo eza etali RDC, etali RDC te. RDC eza produit ya crime ya nini ya Conférence de ya Berlin. Conférence de Berlin. Hein? Bato Conférence de Berlin bayokaka ngai, ngai nayebisa bango bomema ngai na tribunal. Biso na bino tokoprouver yango soki bino o ngai naza na raison. Ya liboso ya nani, ya mopepe, ya mai, ya moto mpe ya mabe, ya mabele. Na liboso ya mabele, ya mai, ya mopepe mpe ya nini, ya moto, tokoprouver nani aza na crime universel, mpo bakabulaki mabele na biso. Sikoyo bato ebele lisusu, bana bakongo, surtout bareligion ya nzila Kongo, baza na kanda ya mindele. Me boza na kanda ya mindele mpo na nini? Baboyi même Bible babi. Ah, baza na kanda ya mondele mpo na nini? Est ce que mananga moto akoki koya na ndako na yo, afongoli porte, akoti, abeti yo, ayebi yo, abomi yo kaka na boye te? Jamais. Yo nde il faut osala makambo nyonso, okengela sécurité ya nani? Ya ndako. Ya ndako na yo. Biso tobongaki nzela, bango bakotaki awa mpo biso totikaki Nzambi Mvangi, Tata Kongo, totikaki ye, toboyaki mibeko. Eza faute na bango te, eza faute na biso. Sikoyo Nzambe asilikaki na biso, ah. Atiki bango baya kobeta biso film, me bango balekisi mesi Mesure. Mesure, faute na ye kaka, balekisaki kaka mesure. Mesure. Mpo Nzambe nde moto apermetiki bango babeta biso, mpo biso tozalaki te te, toboyaki nini? Mibeko. Ah? Touti na Egypte, bapesi biso mibeko. Ah? Bozala boye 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 boye, me biso toya awa, kindumba, kituzi, koteka bana, boye boye. Ah? Nzambe alobi: ah, bino bozalaka fier comme bino, bino boza boye boye, ah, na otia bino bomona bato ya balangue oyo boyokaka te depuis la tour, confusion wana oyo babengi na français tour de Babel. Mais eza tour de Babel mpe nzoya bebele. Hein? Ndako ebe ebebi. Oui, yango nde okoyoka lingala lokola kaka Kiyombe, Kisundi, Kiyombe, Kimbundu, Kiyombe, Swahili, Kiyombe. Siko nga comme naza na verbe na kati, hein, oyo babengi panga panga kena tuku ko panga wena tuku, verbe aza na origine te, ye moko verbe aza origine. Comme naza nango, nayokaka nayoka balangue nyonso, même français nayekola yango te, anglais nayekola yango te, nayekola yango te. Soki nalobi, naloba espagnol, naloba mpo euta wapi? Banzoya be ya bebele, première langue ezalaki nini? Kiyombe. Kana eza muyombe. Donc, première langue ezalaki Kiyombe. Kiyombe. Mpo na nini Kiyombe? Mpo Kiyombe elingi koloba nini? Moto oyo aza prouvé, hein? Banyoki di bamveni bayambi muyombe. Hein? Or po eza oyebaka oyo eza or, oyo eza palata, il faut eleka wapi? Batumba Faut batumba ngo muyombe. Muyombe nazolobela te, muyombe oyo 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 beyebi, tozolobela oyo ya liboso. Liboso. Hein? Oyo ya liboso yango nde forêt babengi yango mayo mayombe. Mayombe. Oyo elengi elongi Gabon, Angola, trr, eketi na Brésil. Eza mayombe te, forêt de mayombe oyo. Mais na côté ya Brésil, ntango bakabolaki, mpo ntango mutu bato asali masumu, abebisi baloi liboso ya mvangi, hein? Yango nde il faut emonana mpe na mabele. Mabele eka ekabwanaki mpo ezalaki kaka moko nkongololo, hein? Ezalaki kaka moko. Siko partie mosusu ya mayombe ke lelo eza nini? Brazil. Brazzaville. Non, Brazil. Et Brésil. Amérique, hein, Brésil, Amérique du Sud. Oyo babengi tozali kobenga yango ntoto wa maza, bango babengi yango Amazon, Amazonia, hein? Eza mabele na ngai. Yango nde nasali deja makambo kuna, bato bayebi te. Télévision, ngai nalinga télévision te. Il faut tokɔta na leko na chambre, hein, trrr, tosali yango, hein? Mais comme nkulu Kongo ayebisi nga na hein? Nayembi bino, naboya te. Ngeta. Yango nde Kongo dia Ntotila nde.